Matondo mingi na bino bandeko balandi émission baindo totalement nde na ngongo penza to ebi ete bozwa mi penza ebele ya kozela émission oyo ekela makana tina ete ya kolakisa moto moindo esika uti esika komine esika azali kokende pambate batamayele ba definisa ki histoire c'est une science qui étudie le passé pour mieux préparer l'avenir eliko loba ba o ba ebi le passé na bangote ata mokolo moko te bakoki kosala makasi ya kolengela lobi na bongo ezali koya nde na kati na mokili soko tali kaka baloposo ndenge ezali okomona mbala moko ya moto moyindo nde motu ayebi lobi na ete nde nalimesani na ntina koluka kaka moto moyindo akokolamuka na nivo ya makanisi tokenda kolanda bangunza oyo baza na kati ya religion africaine oyo baza na bokambami ya mfumukusu kya mozalapana na ngola nde topesi bango mbote epai wana esika bahali nde na mokolo mwalelo toyambi moko ya bangunza wana na komo ya ngunza mansoni oto ya maki bango na poso ute koleka na bapelo to na batesto ne tokana kete to kwa kozong sabona mokolo mwalelo na tina ete to solo aktualite ya mboka ne na bango ne masolo na biso ezali ngunza mansoni mbote na biso mbote nde komo panzi sango ah ngunza mansoni lelo to wali kosolo la pona aktualite ya mboka to yebi ete bino lelo bangunza boye na religion africaine botele melaka plus ba religion ba pa auto bengi islam christianisme pe na bouddhisme mais na kati ya ba religion no mino botele melaka to moni eza toujours un exemple église chrétienne église catholique lelo azali vraiment kosunga peuple congolais na ba makambu ya ebele ya ebele ya ebele ya ebele église catholique atongi ba université o lelo zo komisa biso ba intellectuel na kati ya mboka Église catholique a tongé école où ils ont formé bana kitoko qualité kitoko mwana pinazo lo balo poto. Ozo mona mwana za école primaire mais le poto est vendu na monoko. Église catholique a tongé ba hôpital où le lo sala ke biso le lo soki to zo bokono to ke na ko zo traitement kuna. Église catholique azo landa ba bola ko sunga ka ba bola ko ke no tala ba tuna kati ya prison. Bino bangunza bo na kati ya religion africaine boza na école té boza na ba hôpital té. Mais bozo hotel service ke tozo ngela nzamba ba koko tandis que nzamba ba koko eloko moko te pa na tozo mona nzamba ba paya tala be effet positif pe zo sunga peuple congolais pe loto moni ba sango baza na sima peuple congolais ba lobite ba ko sunga peuple congolais pour président Kabila akwa kotika kibokonzi le 31 décembre 2017 akwa kokende toki na maponami président sika kwa kobima bino bangunza bolingi kakate boina makametali prophétie to mona pasi ya bayindo eza bino bangunza moto boza na sima na yango to eloko ni pende ozanga na bayindo ngunza manso ni maloba epai na bino matondo nde ko mopanzi sango bande ko balandi na kati ya mboka pe libanda ya mboka na kolikete na mematali bongo pasi ya bana Kongo to pe pasi ya bayindo ya solo na boyo kaka bangunza batelemi katolika ile biso balamu atangi biso akoti so biteyelo kasi na kolikete nde ko mopanzi sango mais mobomi ya yambo na mabele en fika ezaka kabande ko ba mupe selon bangunza selon mokili selon histoire le lenge zali ko tambolela pamba te tota toza eteni ndambo ya enfer ya mukongo soki panzana na kombo ya religion chrétienne o ezala ki bongo mupe pamba te bakoko na biso ba libaka yezu te mupa za mupa na mabele bakoko na mabele bangunza oyo biso leo to telemini ko bundela mupe ya ye awa akumeli biso soi-disant zemi zanga mobali bakosi molongo mobimba oyo zemi wana zakina tata nango baye bakosi molongo mobimba dede bakosi molongo mobimba na adage to na passage biblique lobi ete kende boton samokele bango baye babongoli yango basango babotaka na bango te elelo moto ezopela na mboka bazotinda bana Kongo babima na balabala na bana bango babota o baye pasa ta robota te babomisa bato le 16 février bato wana bazanye ndaminizete lelo bazo koma batrak babisa bana na balabala bana bango babota bayi pasa ko bota le 31 décembre 2016 bapelisa ka moto bakimi na bango mikila bapaya mobomi moto ngambo mosusu te bagena oluka kimya ngonza bolimbi sendeko bapelisa moto awa bakimi na bango ne muta boma moto bayebi ete lelo bazo prétendre bapelisa son moto le 30 yo pe le 31 mokonzi ya mboka akende mais pasi ya Congo ebandi lelo te pasi ya Congo baya awa bakata biso maboko l'église catholique batumba ya kimba vita na droit canon ebalandi bakatholike
Il y a vite en Kanga, Antonio premier à combo bapaye. Bayo abomisa ibanan. Ce sont des catholiques. Toye, na histoire récente. Ya muta Lumumba, baté une église catholique, communiste, Satan. Moi na muta wangani, abi anaza Satan te. Nazo l'intérêt ba imboka. Ba ngondo baté une église catholique. Ti akufi. Mobutu la 71. L'église catholique ba ke fondé na Vatican. Que te tout ça la recours, soit disant ba tout ça la recours mais retourte. Tozo nini to tika nini malam pa na biso. Tisuka suka ba ote mobutu wobika papa zoya awa fozo communion parce que ba korti ba keko zoya we ba zongi na prima kuria lita mobutu kufagate e kufi nani l'église catholique na tete nani malula et lelo bolalite muze kabila ya babumisi kaka bino l'église catholique lelo bozo pelisa moto mais ngana go banza ete l'église pelisa moto te eza souci ya population kende ko mpanzi sango pamba te boyebi te. Passe à Baïndo, passe à Bakongolais, et ils ont un système qui est impérialiste et qui est impérialiste. Mais il y a une base. Tu vois, il y a une opposition au pouvoir. Il y a un programme. Il y a UNESCO. Où ils ont un catholique dans sa base. Ce qui est le lobe de Bango, les impérialistes, c'est l'église catholique qui est salée. Il y a un pelsimo de Bango. Les lobes sont prétendus que Bango doit avoir un mot de thé. Bango doit avoir la base, il y a pas de la Congo. Les lobes ont le bac, thé, passe et bandit, le lot de Congo, pas de sang. Tu vois, en 1960, courant à Mboga Nabiso, ils ont été au Tanga. Télévision, ils ont été placés au Tanga. Ils ont été au site, ils ont été au site, ils ont été au lieu public, ils ont été à la télévision, ils ont été au Tanga, la télévision, ils ont été au Tanga. Si vous passez au Tanga en 60, Mouzé Kabil, tout raïs, à Botamaga. Mais l'époque, mon bout de population, ils ont été au lieu public. Oui, ma déso à Ban, ils ont été à la période. Tolelaka awa muta kende bata mu na serke na kufite mu muze kabila ye yate moyiza ye soit disant passé aussi là or système tanje ko longwate passe ba indo e ko sila te ba bunisi tata ti tata ba yo ka ke kufa bana ndo ba bunisi tata son pe les impérialistes sikra ba bango le roba ba luki ba masumwana te ba li ba bo mamona te ngunza isika na penza ba li ba bo mamona te souci église catholique za nini. Le coup la président Kabila a 16 ans. Na ile quoi président Kabila population alliée malamu te nyonso na yepenza comme passe $ komata. Basango o bazalaka pembeni ya population na souci wana bazalaka na otona bolingo na bazalaka na population. Bazo souhaiter que élection kwa kosala ma président Kabila akwa kokende. Président muso ko kozingila mais bino bangunza ye mabeza wapi? Saka ka po basango mutu ba lobby ngunza manzi. Ndio mopanzi sango. Baindo nanu balia malamu te uta les impérialistes bacha makutame na bango na Afrique baindo passe na passe minyoko na minyoko toteka olimbi toteka mina Amerika bando batengi biso les arabes ba commissionnaire ba somi banani les impérialistes elelo na Libye batengi banani baindo te banani batengi biso kaka banani kazi ba arabes ba commissionnaire ona te moni histoire leka yango iso songa lelo lelo bazo teka biso na Libye na 400 euros ba teke okuna okomi mudu bazo la pièce de rechange. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Passe na passe. Je suis à travers l'église catholique. Et là, on se prétend que oui, Raïs. Mais Raïs, oui, a une prophétie pour Mokimba. A côté de la prophétie. Je suis un professeur, je suis un mandat il y a une fois renouvelé. Pour le mandat, il est là, il est en 2016. Il est là, il est là. Le mandat est là, il est là. Il est là, il est là. Il est là, catholique, il est là, il est ironie. Pour être la prophétie, il est là, il est là. Il est là, il est là, il est là, il est là, il est là. Tant que vous allez me connaître, sachez que la France ne s'en sortira pas. Bino ba catholique bible zo tanga kuna bana zo ile so bible ba kuna sa ba bible te si bo tanga na bible bino zo nango wana na Deutéronome 13:8 ba bi ete soki ba to ile so bonza bo ba koko na bino ba yebaki te bo mena mabanga biso mto komanya na bible me ba tanga ba tanga bandi mina bango soki lelo l'église catholique azo sa porte gara azwa parti politique ati kama kama ko sambe la sala parti politique na ye to ye ba ke te avant na pembe na population uta ya mabele oyo nana za na parti pri na côté opposant na katikati azaka toujours na parti pri côté toujours opposant tant wa tumisi ya kimpa azaka ko nanga muni ya opposition te ba umisi ya vitan kanza na parti ni donc nous avons ça toujours na opposition ya vitan kanza catholique mutazala la base azaka la base ye mutazaka fidèle na bango akimulaza ba pese ba injonction po ba boma ya vitan kanga ya kimpa na droit kanwe banani.
Donc, bah, tumbi penza moi. Bah, kouanga naté. Pour yambaloyo, so bah bimi, bah kouta na bangunda na nzela na bango. Mais bah ça la population, population congolaise. Baboma to silaté. Et lelo, ils attendent moi bangunda. Makilo ou baboma ka, bah soit bangaya kimpa yemoko, lelo bah ça mon côté. Soba bama fumujima ngole moye moko lelo baza mokote. Soba bama sankara ye moko leza ye moko. Soba bama muzeka bila ye moko lelo baza mokote. Soba okana ingeta. Me eza na posa tata kele kona se. Me kasi. Baye baite mabele oyo. Mupe aza mupaya na mabele oyo. Mabele za bakoko na biso. Oye za bangunza. Ko bima bakuta na bangunza na zela na bango. Soki bongo. Bazo abano bango waboti. Babi misana balabala. Me soki bino baibazo na nangayi. Tata mama elenge mwana ya Kongo. Ba mupe ba ko sabino te pamba te ba ibikuta ta pasa ko bota te mobeko wani ko bota na ko tonsa mugile ba ngosi ba violango ba kosile molongo mama kambo ete nzamba bota na ete to nzamba viola mwasa batu acha zemi nzoka mneso nza lokuta e lelo ba ngoso pretende ke bango ba nde batu malamu nzoka nde ba ngonde batu mabe ba zola tsa mabe e pa nana mukonza mboka nzoka kure isa nga na mboko yo mukonza mboka na miso na bota mite to yote ala ba ikra 24 muna ba point stratégique ya mboka muzana na bota mite. Eh, ba papa na biso ba bosani ete, lotu na baba na feka savubu. Ba ando kede makolungulu na maklasi. Ba kaye na sasa sukali. Siku antango wana. Raisu na kumela biso pasi wana. Tio ba sistema ba kuntike la biso. Toke na dozi lingwala. Zona kin, ba rumbo. Ti lelo, ba ndago ba tono wa briga mabele. Ba toli ya tono ya 200 litre. Ti lelo yza. E tongama na epoke ni. Na epoke raisu. Ton époque ya donc pas sur va yindo baso mona mon lelo selo bangunza to bandango uta même n'époque coloniale ti lelo mais ezan système olo poso pemba kumbele biso nzoka zana ba mbwana ye akotsaka na zamba bake lokubake la saiba ndeko na ngo banyama ne église catholique mais na kotela bozo mona ti batu mala munzoka batu mabe ba oni ba pelisi moto mais te opusa ni moke souvet makaka oyo pa ba yindo ezala ki lix ba papa bazola la midinda. Si manango ba souvetima 00 c'était hier. Ba cimetière gomeza kia kama mindele. Tuzaki na cimetière ya RTNC. Kasavubu na njeringi na 1960. 30 ans après 1960. Tuzi Kitambo, Kintsuka, Mbenseki na cimetière ya Kimbanseki kuna. Si manonant ba liberze ba cimetière wana nyoso. Si bato wana nyoso wazaka na mtu wa rais Kabila. Bandeko balandie miso ba indo totelema. Bozola na ngunza mansoni. Moko ya bangunza u bazana kati ya religion africaine. Religion ezali na bokambami ya mfumukusu kia mzala pana na ngola mokunzi ya bangunza nyoso na kati ya religion na. Nde tata mama emisyon na biso ezali en direct awa na kati ya platou na biso ya RTFS 1. Boko kiko ba nako benga biso pe kokomela biso ba pen na bino toko ya mangunza manso na kwa yandona bino pe ba testo na bino ngunza manso ni toko tanga akwa yandona bino. Nimero ya ba pel to pe ba testo ezali 0942 09 93 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 wana zali numéro ya bapel topé ba testo soki bobengi biso boko soki bobengi biso ngunza mansonya zali awawa. Ngunza manso ni azali awa wa ako ya nolabino na mituna na bino nyoso. Wane zali ni meona biso ya bapel tope ya batesto. Ngunza manso ni awa wa mboka mobimba ezana sima ya depart ya presida Kabila. Bino bangunza bolingite. Bino bangunza bolingite. Siko eko zala ndenge nini soki lelo eglise katholiki. O lelo populasyon pa zo soutenir ye na ba aksyon na ye. O église catholique vient soutenir église population soutenir ba action na ekoza ndenge nini soki bino bangunza bobimi lelo na terrain bokute na église catholique ngonde ke woneza ko pelisa moto biso za na posa ya kimia na eleko oyo ngunza mansoni bandeko balande miso ba yindo to telema numero ya ba pel to pe ba testo ezali 080 ezali 085 37 58 290 085 37 58 290 to pe na 082 319 22 25 malobe pa ina bino ngunza. Matondo ndeko mopanzi sango na kolikete na bandeko balandi na botalaka kotala mas ozomona eza bongo kasi adage moko bakongo elobi ete mbidi bantu mbidi buzoba na baye bazali kolanda biso tanto zoloba ete biso toyebi ete mabele maye soki eza bapaya matondo basala bazala moposa me soki mabele maye eza bakoko na biso milimo bakoko ekotelema milimo abaye oyo bango babomaka
uta batia matame na bango awa atako biso za moke memilimo wana ekotele mapamba te ekozana na tango moko tata mokele asekaka ekozana na tango moko tata mokele pe asilika obenga obenga na nzambe ata bobimisi bato na bino so martini kasi bato bino boko bimisa ko lingete bazana bososoli bazana bwanya bazana mayele bazolanda bazotalela memba kambo bangunza balobaka kala kala izalaka telelo ekomi boni boni ekomi boye sekeza ile konango baza bak baza milimo kati na bango bako yok bako sosola bawe seke bangunza kambo balobaka za so pamba te dozo kosela bango makamote le 16 février babo maka bato awa bato wana telelo baza indemnité bakena perte. Lelo, bon, se prétendre que l'église catholique est l'église malame. A combien de la cour de la montée. L'école le plus chère, c'est l'école catholique. Les hôpitaux les plus chers, c'est la bango. Mais parce que tout le monde a besoin de couper et couper. A ce diplôme, je ne vais pas vous tomber. Parce que la formation n'est pas au Bessaban. Mais Lelo est bel et bien intellectuel. Il n'y a pas de problème. Moi, je suis un diplôme, je coupe et couper. Mais pour Tonga, il faut que vous spécialisez sur le centre. Pas Tonga malame. Parce que la formation n'est pas au Bessaban. Batonne, c'est au Sala Awa. Et bien, il y a 4 mots en abysse. Bataille dans la formation. Qu'est-ce que l'église catholique? L'église, vous avez formé, bango. Oui. C'est quoi ton commis? Tu vas rejoindre ce professeur pour moi. Gangou, Zantoto, Waou, Souka. Bako, Mina, Souka. Mboke, Zago, Téléma. Bazan, la leçon, Bakopé, Sabisoté. Alors, Mboke, le Télémi, tu commis ce qu'on a professeur pour moi. Ce qui va remonter à la formation, Baké, tout n'a tiré Jean-Marie Van Impé. Baïn, soit, il y a un fumoukimba, ou thé, lobby, copon à bango. Quel effet? Bayindo soki ba weba fumukima ngote lobi ko pana bangote bande ko balande mission bayindo to telement bozola na ngunza manso ni mission za direct bo banda ko benga ko komena biso na 085 37 58 290 085 37 58 290 085 37 58 290 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 Gunza, tant que vous avez dit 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 Lise kwa zanini. Yezalo kwa mtu akufa ki alamu ki a reprendre vie normale. Est-ce que Yesu a reprendre vie normale? Prev. Yesu akufi si mami komela kutane bapotre nzira maozu wa bosa niye. Cela veut dire quoi? Bapotre a Yesu wa bosa niye. Babosa na Yesu. Poete, Yesu a sekwa te. Ba parisho a sala ki ezala na mutu nyonso. Ezala loa na tire. Ata yole loso ukufi, apre mi komela wogomona nona batu. Ezala loa na tire. Me kosekwa, Yesu a sekwa te. Pamba te, mutu akangaka ye. Angabo ma Yesu. Mais le sort adresse à Yesu. Ote to yebite. Ote to yebite. A c'est quoi? Mais Azana Lola. Adresse à Yesu, Yesu Azana Lola. Lola, nzela monga okende Lola fo kufa. C'est que Yesu va kufa. Le quoi partika testament, nouveau testament c'est comme ça que testament comment en vigueur soyou muta sanini akufi. C'est que Yesu akufa. Bakunda ye. Et preuve, miko a Yesu na le tombeau de Jésus Eza. Tout ça be prévoir. Mais ngunza siko tsote bande ko balandi. Bo bana ko koma ko ko bapelle ngunza manso na za ko yanola bino emisu eza en direct. Bo benga biso na numéro oyo 085 37 58 290 085 37 58 290 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 ngunza. Soki to sosoli bino malamu. Et ça que tout bande autant un message, ba message bande ko komela biso awawa. Eh mbote ende ko tambi ngai mama Paulina depuis commune ya Lemba. Na lingina yebisa ngunza mansoni baza bato a pouvoir. Nguzoki balobi abino bozo défendre pouvoir en place. Ba te soka kawa. Papa Jean-Marie depuis commune ya Njili. Na lingina ye ba ngunza baza ba politicien to baza ba religieux ngunza somona ba mitune ba ndeko bo benga bo komela biso na numéro oyo 085 37 58 290 085 37 58 290 topé na 082 319 22 25 ngunza mansoni to bozolo ba ke mansoni soza lokuta bozo bo yango kaka po église catholique ezali église ya mbomuto yaga na felika ememela ka biso bible to bozo bo yango po za masolo ya lokuta
Et ça, tu m'as dit que tu as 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 Zemi, ils ont attaqué la maman. Pour chromosome Y, ils n'ont pas attaqué. X, ils n'ont pas la maman. C'est quoi? Moi, mon sang doit être Zemi. N'ayez pas ce que les lots moins nanayo. Tata Tambi, Azio, ce que Zemi, moi, mon sang doit rendre mangou les lots. N'agobanza rendre mangou te. Soit la civilisation qui Joseph. Ange, quoi, ça Joseph qui est mangou. Soit qu'ils ont mal bâti, Zemi, moi, mon sang doit isalaka. Alinga que la Eve, Yemoko, abandi ko chaba Zemi, n'ayez moi, y'a mon lim. Logo les isalaka te, vous te bandez. Écoutez, quand la peau vous allez. Vous êtes maintenant appelé au bandi ko pensa, bandi ko benga biso. Allô? Allô? Allô, bonsoir. Bonsoir, maman. Comment on a nos bengi biso api? Comment on a Rachel, hein? Maman, Rachel, on a bengi biso na komini? Na bengi na komini, en Galima. Maman, Rachel, moutou non epe ngunza mansoni? Na lo maman na moutou na ti. Na linde na lo babouri. Papa nanga. Tozo landa, maman. Numéro à appel topé à testo ezali 085 37 58 290 085 37 58 290 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 Ngunza maman Rachel a bengi biso à lobby bino bangunza bokosila na bango le 31 décembre lokola bino bokomi kokote la président de la République o azo violer mukolo na mukolo mibeko emboka le 31 décembre rendez-vous bino na bango. Matondo nengwa na biso esika kande bozali kolandela biso boza na bososoli pe na bwana na mayele na moto pamba te soki le bokoloba ete mokonja mboka kende pasi na biso ezaye tolimboli mwa mokendambo ete pasi ya mboka na biso ezaye te eza system po soto tangi na buku mwa bakomi akiti attribuer le malheur du peuple congolais à Bismarck, à Stanley, à Leopold II, à Moïse Kabila, à Moïse Kassavubu, à Femo Mobutu ou à Raïs. La décision na ko na robanze te za clair passe na biso to de dianga na Bismarck, Leopold II na Stanley. Pa mate bangonde baza la base. Bismarck to zuye pona nini? Soki lelo to benga mi ba congolais, base iza Bismarck ba kabola Congo. Et lelo Congo komi na biteni misato minei. To zo andak sa yaroma koko. Na koko Congo bila na leki. Mutu aya che yondelo ya komi Congo Brazzaville nga komi Congo Belge. Kweku na babo magutu nyoka batika na bango mutu wa kufa menyo kwa azala na ye mutu anza mutu malamu elelo wazo sepetani kepo raisi mandane esili bozo wa konstituza mwota bisho yu lulwizi na loa fondamental ya batu de tribi bazana ngokuna bango yu wazo yu kwa nante siko bisho tuzana pli de 150 kelke tribi pli de 400 tuzana mime realite eza kwa nda kistopisa tatana kata nda wazana bale nibale bale yake kolomoko tatana bana zomi bale yake kolomoko. Na kubaya nza tepende kwa nangaye, mayele pebwane kwa osala. Realite yu biso tozwa ya bangote chapa na biso. Yangote yu za ya biso. Biso tozonga na bokoko na biso pambate, un peple sa kulitia peple moko, mo, ya kukufa ndeko tambi. Elelo bozo sa petandeke, raisa ukepute, auke nenil papo ako yaka na profesi na bibi ya mfumu kimbangu, akota na mandala bino infa renovelable, akotika la wana. Lelo pasi ya Congo, ezaka na mutu ya ba imperialiste. Loposo pembe na nzela ba mupe, Église bango ba salelaka ba ebiete ko manipuler peuple poete bazana ngamo na bango mele loto komi na tango bangunza na bakitana ba mata mabe oyo bango ba sala kaka yango ufuta bango pamba te mupe na mabele ba yindo azaka mupaya mabelo eza bakoko na biso soki ataka biso kokata milimo bakoko na biso ekotele mapo ebunda libosa ba mupe milimo bakoko ekotele mabande ko balandi boba ndo kokomela biso ba testo emisu sans direct ngunza mansoni. Akoyano na ba testo na mbe na mituna na bino ba numero ba appel to pe ba testo ezali 085 37 58 290 085 37 58 290
Topé na 082 319 22 25. 082 319 22 25. Vous nous avez un appel. Oyoyo. Allô. Oui, monsieur le journaliste. Bonsoir. Ah, bonsoir papa. Comment on a bien guéri soi puis. Ah, mon tour n'est pas un gunza. Ouais, moi je pense que le fond, c'est la connerie. Il se croit être le vrai sauveur du pays en soutenant Kabila. Nous ne sommes pas d'accord avec eux. Donc le 31 décembre, nous allons nous arrêter avec Kabila. Voilà. Ngunza mansono na banda ku message na bino c'est comme si bangunza balingi ngo te numéro ba appel to pe ba testo ezali 085 37 58 290. 085 37 58 290. To pe na 082 319 22 25. 082 319 22 25. Soko bengi emission en direct ko yamba yo ngunza mansono ngunza tala ba réaction de ko papa outi ko benga lobike le papa mikolo penza ba bika le 31 décembre fo basila na bino matondo. Et ça, mon colo, le colo, mes colonies sont écoléka. Le colo, ma bé, qui m'a goûté en katamboka. Pambate, tant bon, non, bozo laka. Boye baete, mili, ma bakoko, nanzela nabino, bato bo bimisa, le baba, bana obino boboti ba moupe. Soki bino goutu passa gobota, boye binabino ngote. Baye o bazo la émission. Batata, ba mama, bana pe bilenge, boza molima bo sosoli. Babo misa bana awa. Bah, na wana basa ki indemnize te. Le 31 décembre, le roi mon colonies c'est écoléka. Le 31 décembre 2016, balakra ba pensi moto ba kimi eloko eleka malamu ezate po ete nguya ya nzamba ba koko na biso intervenaki na maimana eleka ki na kimia nyonso le tante de zamu kolora mu kolonyoso ekoleka na kimia nyonso ata ko pelisa moto boye ba ete bino pe boza ba yindo boza mabota o izo nyoka mana kati na mabele mabiso ka soki boko tinga ma po ete bozo mona ete kolia na bino eza malamu pasi ba yindo bozo ki ba ngote tata mokeli ba ndongo na ba koko ba silika ka ba beta ka pe. Bozonga na manti ya mère morte oyo baltani sakabino. Pe bozonga na maima leka kana ministère Fatima 2017. Bunda tu manon appel oyo. Ministère 17 lelo 2017 100 ans. Allô? Papa. Allô, bonsoir papa. Comment on a bengi biso? Bonsoir na bengi bino na commune ya Ngalima, kombo na biso papa Blaise. Tolingi to répondre pona tata ya uti ko benga wana pona ko soutenir ba sang. Ah bandeko papa penza bandi soki bosso esu unité bo kwa kozongela penza biso bandeko balande mission ba yindo totelema bo benga biso na 085 37 58 290. 085 37 58 290. To pe na 082 319 22 25. 082 319 22 25. Kunza bozaki na maloba bozoloba soki ministre ya mère morte matondo ndeko tambe na bopiso na loba na kolikete ebele ya makambo. Ce qui est bien, c'est que les gens qui ont commencé à faire des choses, ils ont fait des choses, ils ont fait des choses, ils ont fait des choses. Professeur Fumukimba, ils ont fait des choses. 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 Tango nango se koki to za sou na chwate pa union sou sala makita biso to ko denoncer ka mabe oyo bango ba sala ka na kata mboka na biso e ba soute bele za mboka eza bango ba katolike lelo ba paraba zo ba na charge ba to na ideologie on eza bango l'église catholique ke poto sauver honneur année blanche ke ba paraba zo en charge ba ya ba professeur e lelo etika na libela na église catholique na ba école catholique mais soki ba saki ba to balamu ba sana ba société ba sana ba hôpitaux ne fa pa minerai eza moins cher. Pour voir la population, mais bazo skoke sou ba para oyo bazo na bakata pasi na kata minyoko mbongo na bango bango bazo akasu mbongo wana mais bazaka ba batuma bekaka bande ko balande mission ba yindo totelema emission en direct ba testo penza ngunza manso toza na obligation to banda pe ko tanga sou ba testo bande ko babandi ko kumela biso ngai papa François ndeko tambi na komeli bino depuis commune ya Ngalema na lingi na ibisa ngunza manso ni félicitations. Basango baza sous na pouvoir te bati ko distraire biso ah ozakape na bato balandaka bino ngunza bato bazale molima boso lezo ko ta malema ngai papa André depuis commune district ya Tchangu commune ya Masina na lingina ibisa papa Mansoni soka ko liambongo aliambongo me aiba ke population
bazali ko nyokwama. Ah, gouta, mais ça, c'est un message. Bande ko balandi, bon, bande ko komela biso, ko benga, numéro e bapel tope ba testo zali, 085 37 58 290, 085 37 58 290, tope na 082 319 22 25, 082 319 22 25, soki bo bengi, ngunza mansoni azali awawa, akwa yano labino, ngunza zotanga sou testo moussousou awawa. Bonsoir ndeko tambi, ngai mama Lioni na bengi. Ah mama Lioni benam ozo komi penza malamu te mama. To bozo koma mama botsaka na esika okomela ne biso na kombo na yo poto kwa kotanga yango. Ngai papa George depuis Pen na lingina loba bangunza baba no soutenir Kabila bandaka la tina lelo me bayeba kana nzambe kosala un jour likolo na bango. Ngai ndeko Celestin ndeko tambi na bengi na komeli bino depuis commune ya Barumbu ngunza mansoni apesa ngani numéro na téléphone. Ah lande ndeko lande misoti na suka ngunza mansoni ya kopesa numéro na bango ya téléphone boko zo yango boko yeba neni ko solo na bango numéro ya appel to pe ba testo ezali 085 37 58 290 085 37 58 290 to pe na 082 319 22 25 soko bengi biso ngunza mansoni. Soko bengi biso ngunza mansoni akwa yanola bino ngunza to yamba pel oyoyo. Allo? Allo? Oui, allo papa. Ah, bonsoir papa, comment on a bengi biso? Ah, bonsoir. O papa François na bengi bino a parti à Lingwala. Ah, mutuna no pe ngunza mansoni? Eh, na za kolanda ngunza mansoni na maye oyo aza kotali sawana. Tolingi koloba boye. Eh biso vraiment nangamo na biso to baye makambo amboka oyo na bino bangunza na bango bayo ya sendiko oyo maibaza kosala na kati ya mboka oyo tozomona ke lokola neti solution yango ezali. Alors biso tokofika mokolo nini? Eh biso tosambela kaka nzambe oyo akeli likolo na se maye oyo ye abongisaki mpona mboka Congo oyo emona enda oyo nyonso. Bande ko balande mission ba yindo to telemane numéro ba appel to pe ba testo ezali 085 37 58 290 085 37 58 290 to pe na 082 319 22 25 ngunza mansoni message na bino zo mote ke église catholique ti lelo azo sala kaka populaire ebele ba to ba bengi so malgré ba misusu ba zo féliciter bino ndak sa ndeko mo ko komeli biso singi numéro na bino beke makambo zo loba na mama mo pa komela ki biso na mo rappel mais mo ebele ba to pe awa ba lingi message na to ba saka si église catholique ozo mo te ke bino bo ko église catholique te o lelo na ba konzi pe ko to mo mingo ba za na MP wana ba sambela ka pe na église catholique matono ndeko mo pandi samo ba muso zo mona na muke mais totala ndak sa mo na pe sa bino moni poivron yeza pili pili. Mais on a dit que nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Nous avons été en train de faire des choses. Mais ce qui est accord, c'est que la CT est en train de faire des choses. C'est vrai accord. Nous avons été en 1960. Nous avons violé, nous avons géré 10 ans, 57 ans. Biso to kozongi sabino ka kuna pamba te kuna ni depesa biso bonsomi oyo lobby loposo pembe ayebi ete fois senga biso pardon fois de dommage bayindo na misala oyo asalisa biso ya makasi Leopold ya kata biso maboko awa elelo bazo sala lokola manigans moko boye baye mwana mtu mwambo na bangwa muke bake ni na goma batonga mwamba ekole na masaka welekaki awa na este na biso te yangote. L'église catholique a embrouillé la situation et a été pamba et banade. Té, biso ne toko telima na accord ya 1960. Pamba te, accord wana 11 jours après ba violango. Accordo le leka 60 lo 57 ngunza. Mai maleka yango zo songa lelo na libi ba teki biso lokola koni na 400 euros. Yeliga mikoloti. Mai no zo leka chat de l'impérialisme les akati lelo. Mitu ya Congo te mitu ya Afrique. So télé mes aura mutasali bilanga na ye chasse la gaga na matiti po miloni bota malamu e bon le possible makabisa sala ni na sala la fiki po afiki za zamba na ye ngunza tu yamba so appel oyoyo. Allo allo papa journaliste bonsoir ndeko comment on a no bengi biso ap
Comme la mission pour la sécurité, moi, à Koloba Pende, Zate, Katofani, la commune, Yangalema, Tolingito, Lobabo, et félicitations à Ngunjawa. Pour ça, la Makasi Benja, pour qu'on puisse payer quelque chose pour eux, pour la semaine prochaine, bah, ce qui va coquer le soukoulé. Parce que, comme on a besoin, bah, les gens Benja, Mandela, pour bah, ça, on va dire, bah, on va dire, bah, to moni penza rezo penza mwa kita kita kolandele bele bande kuning bazolinga kokota kobenga bande ko bo continuer kobenga pe ko komela biso numéro ba appel to pe ba testo ngunza mansonaza en direct ya kati ya plateau na biso numéro ezali 085 37 58 290 085 37 58 290 to pe na 082 319 22 25 Ngunza Mansoni totanga susuka ka batesto bande koboko makokomela biso kobenga Ngunza Mansoni azawa napo na koyanola bino ngai ma mbote mission baindo totelema ngai mama Philo depuis commune ya Ngiringir félicitations na papa Ngunza makambo azoloba tolongola nanu bomwana to meka kososola yango Pamba te catholique abomisisi batu ebele na kati ya Afrika tope ya Congo ngunza boza fe na batu mama Philo na commune Ngiringira komeli biso aza na même idéologie même vision ke bino ke catholique yende mutu azale la base ya batu mingi oboma o babunela l'Afrique azala na sima na bango me ngunza ozomwe te sikana contradiction ozala baye bazote ya biso sango ya Nzambe bomo ya seko Tola na Nzambe elongo na mwana na ekolo Yesu. Soki tolandi bango nyonso kozela biso malamu vi oyo kosila na pasi. Mwana ze église catholique ndakina ba biloko po ebota lelo ba église de réveil. Mais bino bangunza boye bo bani soko dévoiler ba catholique wana botala makamba sala bozo mwana te ke bozo mbuye siko peuple congolais na minzo peuple congolais ebité. Akozana na ngambo ya banani ya bangunza to na ngambo ya basango oyo église catholique. Negotami. Maemanso mana ti ezoleka boye. Mupe Na baba na naye nyo saboti boti wana. Akria bana ne wana na groupe charismatique o yifinga kaye, ye mo kwaza conseil ke biloko na ngona sali pona bola munanga. Eza mascarade. Do be plus de réveil yo. Aye bani na bango baza ke kiri moko click moko. Soki lelo kire Jean alobi ete, cette bible que vous lisez n'est pas la vôtre. Kire Jean maka ngwaza nani ozolo. Meza kire catholique za mupe. Sango. Sango ebe église catholique. Wana na mboka nini wana. Ona Belgique. Ti lelo za envie. So ba contacter a ko betele bango masolo wana lelo so to nyo kwa ma sangwa zo interpeller ba yindo ke bible batanga ke se bango te makambo yo elekayi kutu na maria cha mama ka mpasi ko na eglise ke mbangisi na belgique vis-à-vis ba profané ba baby si esika ye santo nde kire wana bi me nga biso to landaga mfumu ke mbango uta 1921 ti kufa na ye bizaleli na ye ezo balante na bino ba eglise ke mbangi boza wana te bo betele biso mpungi metoza ete poto ye kola Toye ba le kimbangis. Popote Bible binu ozotanga. Biso mto yila kabino bi Bible. Tuzana posto yeko la nini le kimbangis. Or église kimbangis te ilingeza za bongo religion kimbangis. Baza ki devie pambate. Papa dangenda ba boko binu ba boko ba jésuite. Ba fafin ya ya ba mupe. Ba devie vraie idéologie ya fumu kimbang. Pambate mwana lio otika la Lyon. Lavage à cerveau. Et papa dangenda fi secrétaire à Monsieur Petit à l'époque ya ville à Kinshasa. Awa. Tango tozo kisele na l'indépendance ne ba yebete mouvement wana oyeye ya mfumu kimbangu po bana su kandedi mabele ya kimbangu kasahubu roi ne ba bidye yo récupérer bana na ye ba sa l'église na kombo ya nani église de Jésus-Christ c'est la terre le cas c'est ça très clair les églises à Jésus les églises à mfumu kimbangu te ngunza problème c'est ça que ndenge nini yesangwa mundele église catholique ya awa so to bosa ndela ba 1400 Balakisi bayindo ke bomo ya Nzambe bomo ya seko za nzela ya Yesu na Biblia ya mukane Nzambe. Me yenenge nini sango ya mundele lokozo kamwisa bato sango ya mundele aba na soko yesa bayindo ke Biblia batangaka eza ya bangote. Soki Biblia eza ya bayindo te Biblia koza la banani. Biblia eza ya bango pamba te soko kena diso ya Leopold de kuna balobini. Faites-les attendre dans la pauvreté de Jésus-Christ ne fenda jamais pour eux. OK Matthieu 15 24. Donc Yesu koya na ete. Mais Yesu moniki reja marive. Leopold de Azongi si bangana maloba ya Yesu, okay? Matthieu 15 24. Je n'étais qu'envoyé pour brûler la maison d'Israël. Yo tibino ni kuna mdeko tabi. Bande ko bala batibi na minuni. Oka ngete nga za mushilele. Te na molimo. Te molimo te. Tout est physique et ça maintenant spirituel.
Ce que c'est dans RDC physique, c'est que RDC spirituel est allé. Ce que Israël physique est allé, Israël spirituel est allé. Alors, là, d'ici, tout ça clair. La Bible, ils ont connu un ensemble de tingou. Hey! Bah, ça, là, tiens, ce qui Bible est allé, et le bien, on t'a fanta. Ce qui Bible est allé, il faut les amis balé. Un, pour la coloniser, et un, pour la colonisateur. Coran, ce que vous avez fait, les amis balé, on t'a fait. Un pour les colonisés, un pour les colonisateurs. Ce que vous avez manqué, nous devons profiter de les colonisateurs. Voilà, voilà, on a sur le babon. Mais nous avons 140. 140, ben ça va, mais c'est le matin. Tata, tata. Alors, bien, ma lame, était ce qui Bible est causal, Coran est causal, fait ça, deux volumes. Un pour les colonisés et un pour les colonisateurs. Nena bongo, lelo, Bible, ben, il y a à la base. Preuve, tu peux faire un exemple, Moza, terre à terre. Bah, cela va que tumba. Bande kuana ba ye bakabali no ba Bible. Bino bebe kezam kuana ni sante boke na wana ge na ge. Nzoka ne batangi bino nombre. Boza 2000. Ba che kuna ba pesi aba kuna ba za 2000 koto ko sa kompte element 5000 element. Tambo ke na tere boye ba bomibi. Wo ba jimba bindele ba sa ba jimba ba. Bimba ba jede wo gro ba jede wo oyo. Ba sa homme de cerebre. Ba sa la mbongo na ba. Tu e manona pe longunza. Allô? Bonsoir papa. Bonsoir papa. Comment on a no bengi biswa? Papa Clément, mon tout n'a pas un gonza mansoni. Ma tante Mingia, Mouta Moutouana, ma cambazolo, Baïza Bongo, Basango, Bayaka, Ponabou. La Oyo, Basango, na peuple congolais, Nabolika, et Dorosila, Pambate, ba politicien Nios, et à la majorité, toi, opposition, Bakeno, Papa Basango, Bako qui pour réconcilier Banana Bangote, Biso, Toussinsana Bango, félicite. Ah, bon, on est mis sorti dans souk, papa na biso Clément na Ngiringi. Ngunza mansoni ko pesa numéro na bango téléphone pour rejoindre ngo, pour ébandé ni robingana. Ngunza mansoni, eloko na vraiment elamusi même pe makanisi na ngata ngozolo bake, ba groupe a Gedo ba yaka a ba pesi ba nouveau testament. Poto mona yango avo ba soda ba ki ne guerre. Ba ke a ba pesi ba nouveau testament. Donc, eza ba ba jiba mindele ba sala ka pona ko étudier nombre ya ba militaire biso ba ke mitumba. Ngeta, ba zotanga bino na kozanga ko ye, ba bino bika ka a eza mukanda esa. Kasi mko bomeza mabeti koyo pesi mto Biblia yake boba mtu. Sikuwa na komi contradictoire. Donc bomeza mabeti mba pesi mukanda ozo ke negero bo mabati. Bomeza mabatu. Siko. Once ke komi. Bande ko banda ko réagir na ba numéro oyo na 085 37 58 290 085 37 58 290 tope na 082 319 22 25 wana zali numéro ya ba appel tope ba testo so ibo bengi. Ngunza mansoni azali awa kwa eno labino na mituna na ebino nyoso. Ngunza mansoni, ezo pesa pena kita kita na pakati ya bandaku. Naba makambu oye ebele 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 lo bisi l'Eglise Katoliki. Tulingi to yeba penza ngunza pamba tezo shite pena na soka emisyon na biso. Na ibandeli abo bete gili sula mama moko mama ki pamvita pe ndeko moko bete gili soki yaya vitankanga. Bolobi ke moko bakataka kingo moko batumbaka. Ngunza ebele ya batushe nefse kuma kapartu bazo langa bino. Boa simema loba na bino makambo bozolo ba wana ezaka ka bozobi sango peuple congolais na tina ete bo yinisi église catholique po boza contre yango to pende za babiloko o be fait ya solo o esalama na kati ya mokili na biso batumba mwana mwasi epa ba sango bakata mutu kingo bakina basela mese epa ba sango ngunza malobe pa na bino bande ko balandi ndo bande ko balandi na ko kete bolimi ngunza numero ya ba appel to pe ba testo ezali 085 37 58 290 085 37 58 290 Topé na 082 319 22 25. Malobe pa na binongo. Matondo ndeko ba panzi pe ba ndeko balandisika kande bozolandela biso. Toyete poto ya osala chantage na télévision to na radio. Kasi bozonga na maimaleka kala boko ya komona na histoire ya ancien royaume au Congo. Bayi baboma ya kimpa na moto na droit canon ya ba catholique. Baza témoin, bayi bi baza conscient ici ka bazolandela biso. Ya vya nkanga na 1565 tango babomiye kanda wana. Baye fidèle, baye babundi, ba moni oh. Biso kansa ki ete, baye la biso sangwa zaba, koko ya malamu nzoka te, koko ya mabe, ne ba benga ki, premier temple batonga kana mbanza Congo, Saint Salvador, ne ba benga ki, nkulumbi mbito, koko ya mabe. Nde si mako kufa, ya vitankanga taba kate mutu, ba kisa le mes na Luanda, ba te mutu na hotel, bazo me la masanga. Kanda wana basango.
Déraciner premier cultivé. Bah il ne t'occupe pas la question. Photo c'est que c'est ici qu'on a poété. Tous soir, tous redémarrer, tous kender les bossos. Nous kender. Les lobes à monter. Bah zo connais que bonma. Bah venez mes arrières sans. Mutalo Mumba. Bah kouanga na. Mutbate yare. Mutalo Mumba communiste. Mutalo Mumba fata. L'Église catholique. Ti Mutalo Mumba bah yoko bonma. A commencer dans les impérialistes. Tous les qui wana. Mobu tu bah tu vas gérer fouiller la fatigue zana. Tous soir bah il fait wana news. Où est palpable. Té a commis guerre na Église catholique. Malou m'a donné la Vatican. Et ti souka souka balouki ba rubrique té Mobutu bika papa so awa fo bala po papa oyo kutu té aux célibataires. Ti ba gel laisser communion ba zongi sa prima cour ba récupérer le Mobutu ake kuna la kuna. Na raba kuna na 7 personnes. Ponini ba bimisi na mission oya yelaki. Bango ba za la base ya passe na Yesu. Mais ba zongi se prétendre que ba tu malam. Et ça que lokola solution ba beta lété et cimenter ba gel la zo ba ke. Et l'homme à la Monzoka, à la Popol, l'église catholique. Ma camazo salamouane. Azo, quand c'est la babé, n'a moutoumoussouf. Mais moutoumabende, les aïe. Biso. Boko, quand ça bisoté, boko devient biso et pas y mokote, te gozon en accord en 1960. Pombate, yangonde, et à la base, et l'opposé pemba yébi été. Soka seigne bolimbi cité. Akobeta makaka, calamité n'a tenu zoïta de gotambi. Tempête, c'est un peu moutafoulité. Inondation, ils ont maïmouta sopité. Érosion, ils ont les boulons de timolité. Ceux qui ont été pardonnés, ils ont été macaques. Et puis, la troisième guerre mondiale, ceux qui ont été pardonnés, c'est inévitable. Ils ont été sautés. Pourquoi ils ont été sautés? Ils ont été sautés. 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 290 085 37 58 290 topé na 082 319 22 25 soki bobengi ngunza manso naza akwanga nuna mituna na bino ngunza zobela bina na suka penze emission na biso pambate kita kita na kati ya banda ko landla batesto bande ko baba ko komela biso to totanga pe bande ko bozela penza to si totanga batesto o pambate batesto komeli biso penza ebele ebele foto tanga po ngunza akwako yanula. Bonsoir Ngunza, bandeko bozela penza bozela émission tot pot tanga no batesto batesto comme bela. Bonsoir émission baindo tot élément. Ngai mama Cécile depuis zone Yakin na lingi na pesa longoni epa ya Ngunza Mansoni tanga lobby zone Yakin lingwa la barumbu banda kuyakala ya bamabele. Banda kute po kolonial tina lelo ezalaka eliko lobayete banda na epoke ya kasavu soki tozalaka malamu metolingeto tunga banda kupe ya malamu na epoke pe mobutu soki tosukoma ki malamu tulingeto tunga pe banda kwa malamu donc soki banda kuwana banda epoke wana ti lelo ezali ku exister eliko loba passe uti kala passe bandi lelo te mama Cécile na kusoni yakin. Na ndenge mabete seke pe mama Cécile tomoni bango pe bazana ba jara banda kuwana yango meki ko pesa bino lo longoni ya Ngunza Mansoni bande koboko bakokomela biso na 085 37 58 290 085 37 58 290 tope na 089 c'est tope na 082 319 22 25 082 319 22 25 wana zali numero ya ba pel tope ba testo mbote ndeko tambi. Ngai ndeko jires depuis matete bangunza balinga balinga te to kosila na bango le 31 décembre 2017 ya touro peuple azay kolamuka ndeko jires abike peuple azay kolamuka ngunza Mansoni ndeko oza kolamuka te oza kolala na pongi pambate oyebi église catholique malamute bazo manipuler yo okufa okende perte bako indemniser yo te zonga na 2000 1992 le 16 février, il y a un coup fatigué, il y a une indemnité. Il y a une perte.
Alors, bah, on doit miser dans la balabala. Bah, bundé l'amboka, bah, qu'elle ne perde. T'es, bah, qu'elle n'a, bah, qu'elle n'a perte. Bah, ça, bah, martyr. Baza va sacrifier, baza va martyr. Et alors, quoi, là, tu vas couper na salle de martyr. Baza va sacrifier, baza va martyr. Oh. Ngeta, là, des filles dans la clé. Ngeta, ton développement mission égoya. Oh. Baza va martyr, t'es. Baza va sacrifier. Ceux qui y ont Robima, beaucoup ne savent pas manger le 16 février. Les tombes dans la mangue zalagé nini. Combien de bateaux si va bimisa na balabala, les tombes dans la mangue zalaga nini. Et les robots se pétant pour bimisa, pour te bosser dans la bise, bosser dans la bise sauter. Bisonde, mukira moli mo de gosira na église katonda ba mupe oyo. Pamba te trop c'est trop ba bomi pe mingi. Ne na bongo. Elelo ba groupe de gens e uta ki pote mindele catholique ba yo senga pardon na 2017 awo. Ba yebi les dangers o ezo gete bango na mikili na bango. Ba yo senga pardon, mais voix ba zwa ki yangote. Yango biso ba ngunza na nzela président na biso komela ki bango ba lettre. Bah déjà religieux, bah déjà politique. Baye ba kosenga ba yindo pardon pambate. Soki ba kosenga pardon ba santete na bokaso bazana nango, mais yeba été réalité ba chez la ngote. Bosolo ko tika la kaka bosolo. Lokuta yaka na sensé vete yaka maleme malembe suka suka e kokoma. Nde na bongo bande ko balandi l'église catholique ba mupe. Bako sabinote pambate bazobwaka essence na moto po ba pesa moto elobi bango okima na bango ba yebi kutoka pasi ya koboko la mwana te ba yebi pasi ta kobota te ba viola mobeko wana nde na bongo biso soki ba bimisi bato bango balata ba mvuela mango ba bimali banda ba kuta na nzela na bangunza le 31 tozo répéter maintenant tozo zong la main maintenant reprise que ezaka lokola mukolo munyonso ezaka mukolo lokola lelo mwami bale. Et que ça, le canango, lobby, tu connais la mouche. Tu connais le 1er janvier 2018. Tu connais la soukè mission, la mission, le moment où on gounza dans 10 secondes, on peut se numéro, on a mis un téléphone pour battre Bélé, bah, c'est un qui en go. Tu bandis peut-être le liquide, on continue, on bien, on a mis tout, on a mis tout, on a mis tout, numéro, on a mis un téléphone, on gounza. Maton, donc, on pense, c'est un gobiso, on gounza, mansoni, manza, moko, yalisanga, moli, mané, mwanyamega. Et numéro, on a biso, yalisali bongo, 085 37 58 290. Togosong la fond dans le lieu qui est là, 085 37 58 290. Kimia Bakoko, Peboboto, Ezalana, Namite Malabino, Esikakani, Bozalandri, Bope Bolazali, Kolandela Biso, Bolanda Biso, Benga Biso, Oezali, Togo développé, Namolaï, Tope Nabokuse, Tosuki Boye, Nakombo, Yanzama Bakoko Nabiso. Matondo mingi na bino bandeko balandi emission ba ino totele mabolana ki moko ya bangunza na kati ya religion africaine ngunza mansoni mitune zaki ya biso biyenu zaki ya bango pamba te mokolo na mokolo to ya makabangunza zene ebele o ba yindo ba yeba kite salama na mokili na bango ne na nzela ya bangunza to yaka ko yeba yango nde nenge emission elekeli na bapel ne pe tozina ba testo to moni ete ya ebele o yeba kite boyebi nde tata mama ko yela ko finga te to linga to yeba volonté ya nzambe na Congo ne leko eza nini. Tout ça, ma casse, c'est la volonté des États-Unis, la volonté de France, la Grande-Bretagne, l'Allemagne, la Belgique. Pour la Nini, tout ça, c'est la volonté de la volonté de volonté de la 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 volonté de 243 82 319 22 25 ne kimi nzambe kokozana no tokuta nsusu na poso yo ezali koya.